Kila so elengi na ona bien. Gelo. Gelo kila. Na junior ba gelo bo relo mo. Sarah, wana kutu ndoyi. Nalobi apo babi eh na ba deja moi tuna bo comprendre nga po moi eza awa na betika tuna. Bo tenir nga rigueur. Parce que nabi ba colton yango vraiment tokopesa te pena boye vraiment. Hein? Donc oyo eza lokwa cité mosusu su chinois atongi. Po eza roi donc mo demi sud hein? Ah. Ya boye sikoyo so nakimi mundibu bokoloba eh, oh Cynthia akimaki mundibu ba ah. Vraiment nayebi te ko. Topesa ata ata poudre. Tanda nazotoka donc miye donc ko nga natikalaki président Chabani record na Alex Fumusi Bandera. Baba il faut tikala po mona o découvrir Angola. Nga sikoyo mpenza na o découvrir Angola. Te baninga batonga. Baninga vraiment batonga. Nazwa nyonso te po eleki ebele nazolakisa bino kaka. Awa oza na ebandeli nano kutu okomi nano okomi kutu ata na katikati te. Eza ta ba 2000 ba immeuble ya Donc tambusa ko tambusa. Tambusa. Ebele ya kosakana te. Donc tokata tokende na ntango tokende naokende naomona kaka siko biso na oasis toza na mwa trois moko boye batongela biso toentoura yango to moto afanda kuna na kati niveau ya vova pardon abamona ata lokola mofopole moko bocomprendre ngo kaka abosana na biso abosana biso te ndeni awa donc moto akotonga moninga aza te donc o oh, moto moko afandi na se azotonga aza te ebele ya boye pardon topesa ata colton vie na nga de la nation herman amporio garçon slim na na kati ya angola naopanza na motu construction eza bien batongi bandako bien biso nyonso peuple congolais en tout cas babiloko boye obikela kokoma te mwa babengaka bakomba nakokoma komba na tante na suka en tout cas napesi bango raison so oza na kati oyeba te loni oyo biso tozorate mais torata kila tokota esu kuna po totala so masolo ya ndenge siko adolphe muteba tshilamui na bi siko nga naponaka appartement siko nga naponi kota ba président chabani record toke siko otala place président chabani kamama kamama ouais. Il faut kotala na kamama siko awa siko bien yango ezali moto akipaka moninga te tozofilme o omwa soda moko aye na intimidation omwa komanda moko boyokaka te bayebi toyozwa boti ya mboka donc natoki na kotoka nalongola na selile pardon ah, kila makambo ya bien boye siko tokokota na kamama wana place sikoyo bapretre bavanda place président chabani record avanda oto reportage nasali bino angola po bomona degre mpena ya kotonga bato batongi bato basepelisi topesa coltoko ya chinois hmm? topesa colton chinois ne disponible ah, chinois aza dispo bana poto bacongolais tout boza donc ngai ngai do nayebi te kua ngai ya andre pena hmm? bokati bokati ata ndambo bopesa ata chinois banini to en retard bamisusu bakomi baninga mosusu bakomi mosika président avandisi nga chabani record prêtre abisisa bocomprendre te mpenga mpena naye na comprendre naye mpena na comprendre na mwa boso naki ata bela ata paris na kimi bocomprendre nga me nakokima te mpo congolais biso tobundaka na kati ya congo comprendre kila fo tobunda na kati ya congo tozwaka boye totonga ko totonga totika kofingama mitema mabe koyinana tokomi te tokomi te yango wana oyo ya moke nga namoni namonisa mpe bandeko na nga partout na poto cleboa oyo eza reportage sikoyo en tant que journaliste professionnel nakoti sikoyo na kati ya makambo yango tokomona bailia tokomona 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 gelor kila aza wana motu na nga biro azokontrole angola angola eza ya motu te eza ya biso eza ya motu eza ya motu o oh, nga naza mpo namoni bato mosusu manzanza ah, kombo kutu eza te en tout cas tolongola motema mpe tolongola koyinana tosala mpe boye yango omoni interview nasali na journaliste wana ya awa apresentaka journal awa oyo nasali interview na pont wana bango nyonso balingaka biso tolingi bino mingi siko tokende su troisième version pa président chabani record po eza ebele na okoka te toke siko omona mama francine chabani napesi mwa mbote nalia mwa loso na kamama omona siko place oyo chabani record mpena se reposa ursila kaeli kapash toti kogangela onga avananga na nakobeta mbata soki nazongi kin so esinga bamboma kila boucle.